Mbote Balingami, vraiment merci les sous-sous. Il y a Kozale les sous-sous Bélé, Kolande Mission Abisso, Notice à Moto, Isali Bibilia. Nakanisi, na explique Kabiso de temps en temps, Kumbu il y a une mission. Notice à Moto, Isali Bibilia. Toyibi, notice, Isara Nakatia ma boîte. Ya kisi nakati na ba enveloppe banani ba carton ya ba pareil hein ezako la kisa capacité appareil ndenge ni fonctionnement pareil zali makamunyoso. Alors bibilia ezabongo pepo na yo nanga donc soki tolingi koyeba to uti wapi tozo kende wapi to singeli kovivre ndenge nini nyonso eza na kati ya bibilia. Nakanisi Lwambo Makiadi Franco tango azalaki koyemba ayebaki komituna mutuna wana Nzambe toyebi esika toutaka me toyebi esika tokendaka te. Alors, nazwa okazio ya kukuta na epi, na ebi pepe basali na Nzambe oyo ba yo ka ye koloba, ba kukaki kamem koede ye keno, bisika tozo uta, bisika tozo kende, nyonso, reponse za na kati ya Biblia. Soko ulingi kwe ba bisika tozali kende, tanga Biblia. Biblia zali komoni sa bisika mi baleo tozo kende, lifelo to mboka na Nzambe. E, po opo na bisiko kende, tango zana nuna bomo we. Soko ndi minkolo yisolo kula mokonzi pe mobiki si. Okufi mboka na nkembo zako zela yo. Soko bui kundi minkolo yisolo kula mokonzi pe mobiki si. Okufi mote ya libela na libela ezako zela yo. Donc Biblia eza vraiment notice na biso bato. C'est ça. Ok merci. Mate ya utaki kuleka tomeka kempe ko lobela. Toza ko continue na sije na biso toza la juif ya bere. Ba juif ya bere, ba za ba e oyu, soki ba yoki matea. Ba zongi na ndaku, ba komi ko yeko la Biblia. Ba za ko verifiye. Makambo ba te bango, eski yangonde komami. Nzambe na Biblia alobi boye. Olongole lokote, obakisape lokote. Donc, moto oya ndimikolo sur lokola mokonzi pe mobikisi, moto oya zali kosambela Nzambe ya Abraham, Isaac pe Jacob, asengeli kotanga Biblia. Et na Mateo ti kolika, tomeka tempe ko partage, na oyu itali ko adore en esprit, pe ko adore en chair. Tomeka kempe ko explique. Le lom dengi na lobaki na bino, toko mekempe ko kota muke na detay, na oyu itali ko adore en chair. Balingami, Nkolo Yesu tango azali ko solula na Nikodem, alobi na ye na Jean chapitre 3 verset 6, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Elingi kulobanini, soki likambo nzoto e sosolisiyo, Nzambe kota kana kati na yango te. Soki pe likambo Nzambe a sosolisiyo, kokoti sa nzoto na yango te. Nalobaki na biso ko adore Nzambe. Na Jean chapitre 4, 19 à 24, eza koloba likambo ya priere ya adoration te. Mais adoration ko ezolo ba mawana. Adorer le Père en esprit et en vérité. Adoration wana eza culte. Eza lo sambo, ça veut dire eza bomoi ya bo Christo. Adoration wana eza bomoi ya bo Christo. Adoration wana ezali kokinenda ko na Nzambe, kosale la Nzambe, c'est ça. Et adoration et prière et adoration, t'es non. Et na lobi na bino, pour moutou a adoré Nzambe, et sengeli a ye a sosola ke Nzambe a za likolo ya nyonso, ke Nzambe a za e bandeli ya nyonso. T'es ça.
Ça veut dire, ce qui nous a dit, c'est que nous avons le contraire à Zati. Donc, ce qui nous a dit, c'est que nous avons le contraire. Et mutu oyo nzambe ani monisi na ye ako sambe la nzambe ako sale la nzambe na molimo mais mutu oyo bomoto ne esosolisi nzambe pense a bomoto ne esosolisi nzambe mutu wana aza faux adorateur c'est ça lelo tozalingi ko partager maloba na nzambe. Tout le monde a dit, Bibili Zali Koloba, Natina Naba adorateur. Ya lokuta. Oyo, nzoto nde mutezo sunga bango, pona ko adore nzambe. Inaloba ki, soki yo ozako kende église. Sans que, oyeba, oyo nkolo asala nekulusu pona tina na yo, oza deja fo adorateur. Et puis, ozako adore nzambe na bomoto. Et puis, oza kwa adore nzambe oyo yebite. Mutu oyo azali kwa adore nzambe oyo yebi. Aza mutu oyo andimankolo sulokula mokonzi premo bikisi. C'est ça. Alors, tozui Romain, chapitre na yango 8, verset 5 à 8. Oyeza traduction dynamique. Bible lo biboy. Aussi longtemps que l'homme veut disposer celle de sa vie, il ne parvient pas à se détacher de lui-même. Tous ses désirs, ses intérêts, ses plans tournent autour de sa personne. Livré à lui-même, il tend vers ce qui est conforme à la nature de l'homme non régénéré. Awa bazali ko expliquer faux adorateur. Oya za ko sambela nzambe, aza ko sambela nzambe na ko tindika maka na bomoto, na ko tindika maka na posa ya nzoto. Mais ceux qui suivent les suggestions de l'esprit se préoccupent de ce que Dieu désire et concentrent leurs recherches sur les richesses spirituelles. Badorateur, ya solo solo. Nde bangoana. To continue dans la lecture. Or, suivre la pente de l'homme livré à lui-même, c'est laisser mener par ses instincts, c'est aller à la mort. Mais, rechercher la pensée de l'esprit, obéir à ses directives, voilà ce qui nous conduit à la vie et à la paix. La vieille nature de l'homme livré à lui-même est opposée à Dieu. L'homme qui la suit ne se soucie guère d'accomplir la volonté de Dieu exprimée dans sa parole. Il ne veut ni ne peut s'y soumettre. C'est pourquoi, aussi longtemps que l'homme qui vit pour lui-même, pour la satisfaction de ses désirs, de son être naturel, il ne peut être approuvé de Dieu. Ceux qui suivent leurs tendances instinctives ne sauraient lui plaire. Balingami, awa bazali ko expliquer adorateur ya lukuta na adorateur ya solo. Maintenant, tome kaskoyo kozwa likambo moko moko. Romains chapitre 8 verset 5 à 8. Aussi longtemps que l'homme veut disposer seul de sa vie. Balingami, ba adorateur ya lukuta. Baza bae oyo, baza komona kaka bomoto na bango. Baza komona kaka bango moko. Tu vois? E pa ina bango, baza kosambela nzambe na intérêt.
nzambe ako kakomi mwini sanabumu ina bango kolanda na ndenge bango bazako lingela. Donc bazo mona kaka vina bango. Biblia continue, il ne parvient pas à se détacher de lui-même. Ye atako gêné, atako kende mangengenge, atako sala veye de prière. Ye eza kaka oyo nzoto na ye eza na ngobo senga. Azo linga nzambe asala kaka mudela azako monela. So kia azako mona keno, ajesi ekomi, ifona bala, ifona nakome pa inangai. Donc ye akotika makambu mususu kaka likambu na ye wana salama. Alors, Bible continue. Tous ses désirs, ses intérêts et ses plans tournent autour de sa personne. Moulindami, Bibliez a kolobanabiso, nyonso o ezalango posa. Nyonso o yo, intérêt o yo yaza koluka. Nyonso ezako tourne kaka na bomoto na ye. Omoni mutu o yo, ako kine ko teya, ako kina ye ko jene, ko priye, ko sala makambu kili, kili bamira ite ako kiko sala, ne, o ezo tindika ye, eza bomoto na ye. E basali, nususu bazana kati awa, bae oyo na mkolo ya suka, bakolo baka na nkolo, oh, menkolo, nini nibisa to kiko kota lola te, to sato mirakli na kombo na yo, to pokisi na kombo na yo, to benyana ki bademo na kombo na yo. Nko bime wii boko site bousa ki bongo. Mais je ne vous ai jamais connu. So ki mkolo alobi je ne vous ai jamais connu, elingi simplement kolo bake botika la kondi manga lokola mokonzipe mbiki site botika la kokoma bikelamu ya sikati. Molingami eza important ya yu kondi mankolo lokola mokonzipe mbiki si. Et 2 Corinthiens 5, 17 est très clair. Et le bien, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Yo, oyoza, kolobosyo, ndime, l'inkolo, yeso. Est-ce que katina yo, nyusu, zaya, sita? Est-ce que katina yo, makambu ya kalezate? Balingami, kondi mankolo yesu lokola mokonzipe mobikisi, eza ko comprendre que na naza mutu ya masumu parce que nazo sala masumu te, naza mutu ya masumu parce que na botama ya masumu. Et soki naza ko sala masumu, c'est parce que na botama ya masumu. Et pour na masumu nanga, nenkolo yesu akufa ki ne koloso basoyi ekotia nzube bathimbu mopanga na panzi pour na masumu nanga. Et mutu oyo comprendre likambona akozwa mokano ya ko tika masumu pona libela. Mukili na bisengo na yango, nsoto na posa na yango nyoso, satana na misala na yango nyoso. Akuzwa mokano ya kotika. Peko loba nankulu yesu, kota na bomwe langa. Mulinga mi, nzamba zako senga yo makasi ya kotika masumu te. Azo senga yo mokano ya koloba nu, na satana na misala na ye, no, na nzoto na maposa na yango, no, na mokili na bisimona yango, peko pesa mobimano na nkolo yesu. Ndenge Apokalipse 3:20 ezali koloba, voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, je entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Donc molingani, si vous comprendre que non bomoui oyoza komema eza penza ko pesa nzambe lokumu te, zwa mokano ya ko pesa bomona yo na nkolo yesu. Donc batu oyo ba yebi nzambe te, onkolo lobi je ne vous ai jamais connu, bazaba oyo ba bongo mati. Mais okotuna me bazala ka me ba miracle ndenge nini? Oui, lilo ba nzambe molingami, lilo ba nzambe ata nyama koki koloba yango, okoyoka nzambe na nzela ya nyama. Donc po nzambe asala miracle, eza nda mosalite, eza nzambe.
C'est comme ça. Maloba onga na za koloba. Nzambe a lobelu à travers yango. Yo ondimi yango. Mais bikam ko sala mela yo. Et ko sala mela yo ngate. Ngana lobi maloba nzambe et maloba wana nzambe a lobeli yo yango ondimi bikam ko sala mela yo. Donc miracle eza ko dépend de ngate ezo dépend de nzambe. C'est ça. Balingami, tous avez qu'on continue lecture nabiso, tous qu'on comprend que va désir, va intérêt, nous vous allez qu'on tourner na intérêt ya yo. Livré à lui-même, il tend vers ce qui est conforme à la nature de l'homme non régénéré. Molingami, nenge yo osa kota la kaka nga. Bible nous dit makambu nyonso oyo okobanda komema mana yango ezakaka ya bato oyo nanu babongwa mate non régénéré lokola makambu nyonso ezali kokongola epa bato oyo nanu bandimankolosu lokola mokonzi pe mobikisite omoni ba faux adorateur bangoluana siko yo ozo sambela nzambe nini eza kotindika ono kokende eglise nini eza kotindika yo na kosela nzambe nini eza kotindika yo na koyemba nini eza kotindika yo na kojene pe ko prier nini eza kotindika yo na mangengenge soki na luzizila nini eza kotindika yo eske nzambe nde muto za kotindika yo to ba pasa na yo ba probleme na yo ba mikakatano na yo. Donc mulingami faux adorateur azaye oyo aza kosambela nzambe na kotindika maka na pusa ya bomoto. Mais ceux qui suivent les suggestions de l'esprit se préoccupent de ce que Dieu désire et concentrent leurs recherches sur les richesses spirituelles. Ezape na baye oyo bazali kolanda oyo molimo na nzambe aza koloba na bango. Suggestion d'esprit. Molingami, molimo mosantu aloba kanabiso. Bible lobi, tous et le Saint-Esprit témoigne à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Boyebi ya bonzambe eyaka kati na biso. Ezali kambo ya ndoto te. Ezali kambo ya vision te. Ezali kambo ya prophétie te. Eza molimo na nzambe kati na yo. Aza kososolisa yo. Aza a Bible zo benga ngo ba suggestion. Ça veut dire molimo na nzambe ko s'imposer te. Molingami osengeli koyeba oza libre liboso na nzambe. Libre ya koloba oui. Libre ya koloba non. Mais sokolobi oui, sokolobi non, nzamba yebi nini kokomela yo. Yango wana koloba te ke ono nzambe nde mutu lingi makambo esalemela nga nzambe nde mutu apele non, nzamba zana ikuna te. Yo mutu zwaki mokano ya kokota na nzela wana ndenge koti nzamba yebi makambo kokomela yo. Te sa. Donc, molimo na nzambe aza ko sigere. Et Bible nous dit, baye oyo, baza ko ndima sigesu ya molimo mosantu, baza, batu oyo, baza ko se priokipe, na makambu nzambe aza ko linga. Makambu oyo, eza ko tala bon nzambe, les richesses spirituelles. Molinga me, est-ce que ba richesse ya molimo ndeza kotindika yo na mabondeli na ba jeune na ba prière to continuer. Or suivre la pente de l'homme livré à lui-même c'est laisser mener par ses instincts. Mutuna mutuna kati na ye azana lolenge ayebila kamakambo azana lolenge akomprenda kamakambo mutu na kati na ye. Mais soki to komi kati pou kolo Yesu,
tozo comprendre les sous makambu na ndenge na biso te. Tozo comprendre makambu na les songi ya muli mo centre. C'est pourquoi nous les oloba batu o bazako landa suggestion ya muli mo nzambe. Makambu o muli mo nzambe bazako sigérer. Tu vois? Mais ye oyo ndenge bi bazako ba biso livre elle-même se laisse mener par ses instincts. C'est aller à la mort. Ndenge mutema na yo eza kotindika yo na kosala molingami même soki eza pona bolamu na yo mais ndenge eza kouta na yo moko eza komema yo na kufa. Kufa eza nini awa? Kufa ezali kozala libanda ya bonzambe na nyonso ya bonzambe. Kobosa na te na lobaki Jean chapitre 3 verset 6. Ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit. Les cambo ont le bon mot tout n'ayez comprendre. Au canisate que nous zamba au kota katinango non. Non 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 non. Et les cambo ont le zamba sur celui-ci au kota katinango na katite. Awa Bible Isa kolobanabiso na bato ont livré à eux-mêmes. Ba instinct na bango Isa kota mbisa bango se mener la mort mais rechercher la pensée de l'esprit. Obéir à ses directives, voilà ce qui nous conduit à la vie et à la paix. Molingami, tosengeli komitungisa na koyeba makanisi ya molimo na nzambe. C'est pourquoi naza kolobaka na bino, à chaque fois ngi kosala likambo luka koyeba. Nazo tindika mana nani pona kosala likambo oyo. Nazo tindika mana nani pona koloba makambo oyo. Nazo tindika mana nani pona koyoka makambo oyo. Nazo tindika mana nani pona komona makambo oyo. Parce que molinga me tosengeli kondima makambo oyo nzambe aza kotindika biso na yango. Très important. Yango nde ezali komema na bomoi pe na kimia. La vieille nature de l'homme livré à lui-même est opposée à Dieu. Molingami, makanisi na yo nyonso ya bomoto ata ezaki toko ndenge nini. Ndenge kaka euti na yo, yeba ki nzamba za nango d'accord te. Galate chapitre 5 verset 17, ezako loba na biso nini balingami. Na Galate chapitre nango 5 verset nango 17. Bible lobinini. Elobi, votre ancienne nature avec ses désirs égoïstes se rebiffe contre l'esprit. Les aspirations de votre être irrégénéré se dressent sans cesse contre l'être spirituel. Mais l'esprit de son côté s'oppose à la volonté naturelle de l'homme. Molimo na nzamba za ko s'opposer na volonté ya yomutu. Ces deux forces antagonistes sont constamment en conflit, chacun d'elles luttant pour subjuguer votre volonté. Elle influence sans cesse vos désirs. C'est pour cela que vous n'arrivez pas à mettre vos résolutions en exécution et que vous n'êtes pas libre de faire ce que vous aimeriez. Bible est très claire, mon lingami. Mon limo na nzambe aza ko s'opposer na volonté na yo. Il s'oppose. C'est pourquoi Bible est allé koloba que makambu nyonso oyo bomoto na biso ezali ko bimisa nzamba za nango d'accord te. Tu vois? Oui, oza libre ya koloba oui ya koloba non na nzambe mais bolamu na yo eza na koloba oui na nzambe. Donc oyo bomoto na yo ezali ko lingeza ko kanisa nzamba za nango d'accord te. Bible est très clair, nzamba za ko s'opposer na volonté nangai. Onga na lingi. Ndenge na zo monela. Ndenge na zo kanisela. Ndenge na za koyebila. Dieu s'oppose. Azo s'opposer nango. Donc, molingami,
vina yo okoki komema ngo ndengo zo monela te ndengo zo lingela te ma ndenge nzambe aza kososolisa yo. Alors ndenge toti koloba la vieille nature de l'homme livré à lui-même est opposée à Dieu. L'homme qui la suit ne se soucie guère d'accomplir la volonté de Dieu exprimée dans sa parole. Il ne veut ni ne peut s'y soumettre. À Bomotonabiso, et l'ingakate, kotosa mongongo na nzambe. Bomotonabiso, et zanama kokite, ya kotosa mongongo na nzambe. Yango wana, nkolo Yesu azako eba na koloba, soko lingi kokoma mouye kolina ye, osengeli komema ekulusu na yo. Basali mingi, valobaka na bana na nzambe, ekulusu ezaba difficulté, ezaba problème, non, ekulusu ezaba problème te, ezaba pe ba difficulté te. Na kala soki ba pesio ekulusu, ozo mema, po na suka ba baka yo likolo ekulusu wana. C'est comme ça. Maintenant, comme mes koulousou, il n'y kouloba, kouboma bonga. Nkolo azana besoin, nengo zo monela, nengo zo lingela, et sengeli ko disparaître. Parce que Bible, et ça très clair, et ça kouloba na biso ke, bomoto, et ça ni na makoki, ni na posa, yakoto san zambe. Yango wana, to sengeli ko les melabo moto na biso. Ya pon apôtre Paul azali koloba na Galates chapitre 2 verset 20. J'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. C'est pourquoi bon moto ndenga zo monela, ndenga zo lingela. Apôtre Paul bi na baka yango ne kolosu. Maintenant, ce qui nga nazali, ezali sous nga te zan kolo Yesu kati nanga. Maintenant, kolo kati nanga lingi koloba nini? Naza ko sala ndenge kolo azako sosolisanga. Nazo sala isusu ndenge nazo lingela te. Nazo sala isusu ndenge nazo monela te. Nazo sala isusu ndenge nazo yokela te. C'est ça. Donc, ba vrai adorateur, baza ba e oyo baza ko sala oyo nzambe azako sosolisa bango. Alors, Bible e continue koloba na biso elobi. C'est pourquoi aussi longtemps que l'homme vit pour lui-même, pour la satisfaction de ses désirs, pour la satisfaction de son être naturel, il ne peut être approuvé de Dieu. Ceux qui suivent leur tendance instinctive ne saurait lui plaire. Donc, balingami, tant que Nazali Kolobanabiso adoré en esprit et en chair, adoré na chair, ezako, sambe lanzambe, na kotindika maka na posa na biso ya bomoto. Eza vraiment pas si pema wa balingami, mingi na biso, tozo ki linda kuna nzambe, non pas na ndenge nzambe azako mimoni sa abomo na biso, non, mais tozo ki ninda kuna nzambe kolandana na ba posa na biso ya bomoto. Donc molingami, nzambe azako luka ba vrai adorateur o bazako adore en esprit et en vérité. Vraiment nzambe apambo la bino na lolenge bozako zalake bele kolande mission na biso e boko ba ko intéressé balingami mususu na tina na émission na biso e ba e oyo bazako raté ba émission bakoki ko kende na site ya CCTV officiel otikaka notice ya moteza biblia oko retrouver ba émission mususu landa kité. Nzambe apambola bino, à la prochaine, merci.